la base m'a tenu à autant de gagner. Tout va là, il y a la ladia, la mec qui va à Bané, Alali, Barigo Banzali, Princesse Azana, Jolie, presque tout ça base m'a tenu. En tout cas, tu as la base m'a tenu. Tout ça ensemble avec maman Sidoni, tu vas être Hollandais, Sinati. Tu vas qui dès les premiers jours, tu vas être qui n'est pas donc on va pas parce que Azana maman Kaza très bien, Azana social, elle va vendre la bateau. Je vais te mettre photo soutenir la famille de Mélancia. Une d'action de grâce pour envoyer Salamaki la perte ya papa na biso colonel Chemelas ya para lelo na kati na ba parti okolekawa tokozana mwa exaltation tanga liloba na nzambe mpe tokobondela mpona ba orphelin mpe bao nyonso bazali mpe baorphelin wa baveuve bazali ya bakoprofite na kati na priere. Amen. Voilà kimia mpe boboto na mokundi ezala bino nyonso. Amen. Tokobanda na mwa loyebo eyebani na bato nyonso toza biso nyonso bakristo. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa, awa na biso ya solo. Alléluia, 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 alléluia na Yesu, Yesu mwana nzambe. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Oli.
Madame de Française. Pourquoi ça il est? Pourquoi ça il est? Au Tinga Malade, je comprends mes gars. Solo kiti sambuya nayo, kiti sambuya nayo, kiti sambuya nayo, kuya ya elonga, Alleluia, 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 oh Yesu mwana nzambe, Alleluia, Alleluia, Alleluia. So Yesunjela pe bomboy, Yesunjela pe bomboy, ya biso, ya solo, Yesunjela pe bomboy, Yesunjela pe bomboy, Yesunjela pe bomboy, ya biso, ya solo, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alléluia, na Yesu. O biso na ye na lola, biso toko mona ye, soki toko tosa ye, biso toko mona ye na lola. Alléluia, Alléluia na Yesu, Yesu mwana nzambe. Alléluia, Alléluia. Alléluia, na Yesu. Oh Yesu mwana nzapa. Alléluia. Oh Alléluia. Alléluia. Alléluia, na Yesu.
tondo nzambe oyebi tolinga te biso nyonso tosalema na nzambe amen eza na ntango ata moto aboyaka nzambe akondimaka nzambe azali ntango liwo eyaka nde ntango toyebaka ke nzambe moto alobaki ke moto akokufa amen lere wana moto nyonso ayaka yango wana nalingi moto nyonso azomona ke nzambe asali eloko mpo na ye baoyo bakufaka toleki bango na eloko te peut-être kutu bato totikaka ata mosusu toleki mabe koleka bakufi amen yango wana mokolo na mokolo soki ozwi pema ya ofele osengeli otondo nzambe parce que pema wana ofuti mbongo te nazala na mbongo te pema tozwi biso so pema moko alléluia mokolo ekokoma ya manevre biso tokokoma na bomboni bakomoluka ya kotia yango kotia amen yango wana s'il vous plaît moto ya moni kazwi pema lelo atombola mongongo apesa nzambe merci aloba nzambe pema onazwi ya ofele nasombi yango na mbongo te opesi nga ngo kopesa nzambe naza eloko akopesa te napesi yo matondi babenga ngo action de grâce tobondeli biso nyonso longolaka oyo koki kopesa na oyo olingi me nga namoni kolingi nga namoni mpe olingi bandeko na nga bazali awo mpo opesi biso pema ya ofele tosombi yango na mbongo te pema nyonso ozwi awa otali te oyo aza kitoko oyo aza molai oyo aza mokuse opesi pema na moto nyonso ndenge yo osepeli kopesa parce que na baplan na yo oyebi ke toza na valeur yo oza na baprojet na yo ata biso tolinga kotambola moto na nzela na ye me yo oza na baprojet na yo oyo oza na moto na moto ozozela tosala oza mpe na patience le mosusu tozotambola nzela mosusu me ozozela ti toya koyeba tolinga oyo okoya kosamba liboso na yo nzambe kumama mpo eza nzambe lokola yo azali te na kombo na yesu nde tobondeli boye biso tolobi amen tobeteli mokonzi maboko biso eza nzambe alleluya nzambe apesaki biso papa apesaki biso ndeko apesaki biso mobali apesaki biso sebeki apesaki biso bokilo asepelaki kozwa moto na ye aza maître te aza maître ya circonstance aza mpe na bakonte ya korendre na moto te amen mokolo asepeli azwa atanga ndenge nazoloba soko lebi azwa nga azwi nga alleluya ekutu mpe koloba nete osala nini aza te il est souverain nalingi moto moko aloba il est souverain tobeteli ye maboko aza amen mais ngai eloko nalingaka na nzambe mingi mpo nzambe aza nzambe ya bolingo mpe aza nzambe ya boopportunité amen même eloko oyo biso tokoki komona ya pasi ya kobongola yango ekomi ya esengo alléluia et dans Romains 8:28 balobi il fait concourir toutes choses au bien de ceux qui l'aiment de ceux qui sont appelés selon son dessein asalisaka makambo nyonso ekoma kitoko malamu mpona bao balingaka ye mpe babiangami na mokano na ye mais soki tokolobake awa moto abiangama na mokano na nzambe te aza te oyo asenga abotama aza te meme famille obotama nzambe nde atia yo amen na ndenge okola baninga bakufa yo otikala ka nzambe nde alleluya yango wana nalingi toloba boye ke nzambe aza nzambe ya baopportunité nayebi ke tozali ya biso toza bandeko eloko esangisi biso ya babolingo alleluya parce que oyo toperdre tata toperdre koko toperdre yaya toperdre ndeko toperdre collègue nyonso esangisi biso ka bondeko amen alors nalingi biso nyonso lelo toprofite omoni nzambe aza nzambe ya baopportunité nzambe il faut comprendre ye omo eloko ya lobi soko yo olandi yango ndimi yango omona yango esalami na bomoi na yo amen alors nalingi totanga promesse moko ndenge tozali awa parce que après oyo tokosala awa baservice tokosala awa barituel nyonso tosala awa ezalaka selon la parole de Dieu amen alors occasion tokutani awa eza occasion nzambe alinga miglorifie mais eloko ya liboso toza awa na bondeko nde namoni bandeko mosusu oyo nayebi baza vraiment célèbre namoni honorable bazali awa namoni bacoach bazali awa mais bakati batana bango baye parce que tout simplement bondeko ezali nalingi moto ngo aloba bondeko nalingi moto mosusu aloba bondeko nalingi oloba makasi bondeko nde esangisi biso tobeteli yesu maboko pe amen alors nalingi natanga na psaume 133 tolingi tozwa promesse ya bondeko awa ndenge nzambe ntango navandi azosowa nanga molimo na nzambe azosowa nanga ke
Posa na nzambe lelo moto moko te na matango yo azonga ndenge yaki. Ato yaki vidi mozonga lelo komoko yo laksake. Papa oyo azaki papa ya boboto. Amen. Nana yebi etanga yaki na Kitsuka. Ça fait plus de 30 ans. Na kena ote esa malamu kuna. Na bana na ye ba Sidonie, ba Nicole, ba Bertin, ba Alléluia. Amen. Ba mi, ba Iges, ils ont quoi ba nebele na bosse na zakara mo moto na weba. Alléluia. Amen. Isabelle, je crois que moi moko moko bazoya ba msupe bazaki ba neveu na ye. Bazaki wana ba msupa koma ba pasteur. Mosusu na lobaka ni lobapo. Et kiti na moto ya souverain sacrificateur et kiti na mandefu na ye et biso souverain sacrificateur na biso de Yesu. Mafuta wale kiti na moto na mokonzi Yesu et kiti na mandefu na ye kiti na bilamba na ye tika ikita lokola rosé hermoni kolona biso pe e komba papa mboni pe bon moye ya kolona biso nzambe sika nyonso makambange kangamaki na sengi po ma promesse yo lobiao tika ete kolona nguya dipamboli na bimanesiko na dipamboli nanga na bimanesiko na bomoy et sika na mais to sengi ete yo pesa bomoy na bato batikali okanga kufa eza na nguya na kati na ibodo lisinde sauf ceux qui ont salé mon volonté na yo lokola to koni papa kei AGC kei mais ole no so batikali kolo moto akufa dans les temps ko yo lobi ko pesa mapamboli pe bomoy sengi ni pamboli na borfele na mabeko nyo ko na yawa pe to sengi pe bomoy o ezali kati na Yesu grâce eloko to limito sala wa to linga ko profiter na ba promesse ya nzambe to yebi que nzamba sa nzambe équilibre tango nyonso alongola keloko motuya ayebaka ko remplacer pe ya motuya. Amen. Et chaque fois nzamba ko ikozwa papa azui mokolo famille ye moko nde remplacer ka koma ka mokolo na famille na lingi boyeba ngolelo. Amen. Mais na kotanga ngo na kati ya liloba na nzambe na kotanga na kati na Psaume 68 na kotanga na verset 6. Psaume 68 na kotanga na verset 6. Psaume 68 kotanga na verset 6 par le Bible. Le père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa demeure sainte. Amen. Awa balobi tata ya bana tike mosungito molobeli ya ba veuve ezali nde yango na kati na ndako na ye sant. Amen. Yango wana na lingina loba na ba nyonso bakoyi ko bungisa ba parents na bango to bungisa ye kala peut-être uti ko bungisa parents kala mingi te to lingi peto loba na libota jemelas o ba uti ko bungisa papa abungisi moto motuya mais to lingi to loba na bino ke moto tikali papa na bino ezande yawo moto tikali papa na bino ezande yawo moto tikali papa na bino ezande yawe moto tikali papa na bino ezande nzambe ye moko soko lingi bo yamba ye lokola papa bolobi nzambe de papa ya borfele to ko kyo loba nzambe de papa ya borfele oya ndimi yango molobeli ya ba veuve abe agangi amen kake pa yozali to beteli nzambe maboko na merci mingi azali nzambe équilibre yango na lelo esika ya boye tolingi ka koloba na bandeko nyonso boyawa qu'une action de grâce aux sala eza mingi po to profiter na yango to tondo nzambe mais surtout to tirer po papa kei mais biso to tikali to tirer ba promesse de nzambe po ete tango to tikala malamu to tikala na esengo ya koloba ke nzambe azwaki mais atiki biso pamba te atiki biso borfele te ye moko akomi papa na biso ye moko azali mosungi na biso. Amen. Amen. Yango wana lelo nalingi kokende mbango mpo na nini tozali na tango tozali bino boyebi ebe bato na bato bakosonge pa na bango ebe tolingi koyeba kosalela tango nalingi ka koloba na tango yo borfele nyonso jemelasi oyo bazali awa bokoki otelema tolingi tobondela mpo na bino na nzambe obanda lelo tokotia bino na se autorité ya nzambe na se ya protection ya nzambe abundela bino butu moi tongo poko bazala bana basi bana mibali bobelema s'il vous plaît. Amen. Papa azalaki mais papa azali na balimite tala sikoyo libo ezwi ya kei mais nzambe alobi ke ye atikaki tata na bino c'est-à-dire oyo bokoki kozwa na papa ete mela site bokoki kozwa ngo epai na papa nzambe. Amen. Ye ayebi kobatela bato te mais nzambe ayebi kobatela ayebi kobunda bitumba. Amen.
Yangwana, ngai na ko prononcer bénédiction likolo na bino. Oyo nzamba lobaki. Et la bénédiction, on est dans la carte de Mokanda, Nombre chapitre 6, à partir du verset 22. Bénédiction, on a prononcé pour l'icône, Bible lobby. Ceux qui ont lobby, prière, on a tout pour chaque combo na Yahweh, l'icône na bino, et Yahweh pour bomba bino. Amen. Amen. Pour bomba bino, le la papa na bino. Et que Boutumo, il tombe pour quand vous zongez pas na bino, pour y bango que monta pour bouger bino en zalité. Amen. Amen. Alors, avant, il y a que ça, il y a que prononcer bénédiction. Na lingina lo baba droit na bino. En tant que orphelin, boye bayango et pas inatendé. Amen. Ya liboso na uta ko tanga ngo ke nzamba za tata orphelin asa défenseur ya ba veuve. Et ya mi balé na lingo tanga que et la ngana bino nyonso nzamba tiki na yebite soko ba testament et salamaki. Mais oh nyonso volontaire mo we ya lobaki Bible bengi yango bor na tanga ngo na Bible. Et motope ko kota na la ngaba de tike azalité. Je vais lire dans Proverbe 23 na kotanga verset 10 à 11. Proverbe 23, na verset 10 à 11. Ne déplace pas la borne ancienne. Koyeba ko déplacer mon ndelo ya kalate. Et n'entre pas dans le champ des orphelins. Kokota na langeba na tikete. Kokota na langeba na tikete, car leur vengeur est puissant, il défendra leur cause contre toi. Mobuka ni sina bango mobunde na bango za nguya yende mutakokota likambo na bango contre yo soko telemeli bango na yoki amen amen et na lobi yango pe na orphelin nyos bazalia wa soki yoki yango ganga pe amen et pas ozali amen moto a déplacé mon déloté o batiaki moto a kota na langebon étiqueté et langabon étiqueté mobuka ni si vengeur na bango azali puissant à ko défendre cause na bango contre yo amen et tant bozoro ba mene limuro batozo kangala se kangam pe na nikolo amen na yoki amen ya moto amen et toke ko tanga lisusu na Exode 22 to ko tanga na verset 22 tina verset 24 tu seras point la veuve ni l'orphelin si tu les affliges et qu'ils viennent à moi j'entendrai leurs cris ma colère s'enflammera et je vous détruirai par l'épée. Vos femmes deviendront veuves et vos enfants orphelins. Alléluia. Ah, wansamba lobi, okonyoko la veuve te, ata orphelin te étiqueté. Soki yo nyoko li bango, ete bango ba ye pa inanga yawe, na koyoka koganga na bango. Kanda na ngai kopela lokola moto, na koyeba ko détruire bino na mopanga, basi na bino bakokoma veuve, bana na bino bakokoma orphelin. Oya nibili loba nzamba ganga amen makasi. Amen. Oya yebesa ni loba nzamba ganga amen su makasi. Amen. Ali yo kanga ni su amen makasi. Amen. Yo fele ozalewa yo fele ozalewa. Ganga amen su Amen. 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 Yangala ngana loba ka ba orfele baza na ba veuve baza ben touchable. Amen. Ko kendete lokola batu musu asalaka akei na cimetière kuna ndako loba na cimetière Bible lobi ko kende ko loba na cimetière te. Alléluia. Bon, ma problème, c'est que vous papa tika kiangwa. À résoudre dans votre support, pour finir, à combien de vous résoudre ma problème. Alléluia. Et dans mon candidat, Isaïe 8, dans verset 19, à l'obi, un homme ne consultera-t-il pas son Dieu, s'adressera-t-il aux morts en faveur des vivants? Montre qu'on consulte un Zambé la yete. Isaïe, dans mon candidat, dans Zolobao. Isaïe 8, verset 19. Un peuple ne consultera-t-il pas son Dieu, s'adressera-t-il aux morts en faveur des vivants? Voilà va bien en mode nécromancie. Ce que ça lango et comme culte de mort, évocation de mort. Amen. Ce que vous avez un problème, bon gang n'est pas une entamée de tata na bino tikali. Alléluia. Oh ya zala qui na pouvoir te ko kangape mana ya kufi, mais ba problème soit tikaki bozaki na ngoka. A régler en côté. Si quoi a kufi azala pouvoir ko régler ngo. Ngota ko régler ba problème là ka Yahweh. Est-ce que na yoka mena na moto? Ko beteli Yahweh maboko makati. Oh ya il a le pouvoir de prendre, de s'occuper des orphelins. Un Dieu responsable. La ligne motomoka, Dieu est responsable. Dieu est responsable. Alors, le Dieu créateur est un Dieu. C'est un Dieu responsable. Alléluia. Amen. Pour que ne commis kabate dans le cimetière, pour que ne kolobaka lobaka. Alléluia. Ça ne sert à rien. Pour que ne kokababazi na bino kuna pamba. Alléluia. Amen. Vous avez des problèmes beaucoup tani. Bogange pa inanzam. Bolobi mosaino ya côté yawa. Amen. Amen. Si quand tu as un problème dans la famille, tu as battu tout ça là, tu as dit que tu es malade de côté, tu as gagné okita. Amen. So tu as gagné nzamba ranga, tu as gagné nzamba lukezo okita. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Betela Yesu maboko yo zalia.
c'est lui qui va commencer à les régler. Alléluia. Et tant on a bonné là, orphelin nous s'azalé à tombola loboko na yo, prière on a payé pour soyo. Na yo amen. Veuve nous s'azalé à tombola loboko na yo et qu'on a payé pour kangayo. Na yo amen. Et avant ça la prière la mona kotanga mona liboso pour y bana keza na kati ya Biblia. Je vais lire dans le livre de Nombre chapitre 6. Nombre chapitre 6. À partir du verset 22, je vais lire. Zambalo Bibo. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle à Aaron et à ses fils, et vous bénirez ainsi les enfants d'Israël, vous leur direz. Il y a une prière à partir du verset 24. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Et Amen. Et il y a mis balai, que l'Éternel fasse lui sa face sur toi, qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Oh, il a dit que l'Éternel tourne sa face vers toi, qui te donne la paix. Amen. Oh, Yasuka Alobi, c'est ainsi qu'ils mettront mon nom sur les enfants d'Israël et je les bénirai. En tant que tata nabino pays à Kupambola bino, à prendre soin nabino. Quelqu'un dit amen? Amen. Voilà. Si on a dit na prononcer malobawana, oh yaza orphelin, tombola loboko na yo. Bino bosimba na bino ba jemela si ata go chali bosimba na bakudi. Et l'ingolo ba boza na bomoko. Amen. Alléluia. L'union fait la force. Tande bo kanganyi wana yes. Ndebo kanganyi wana sidoni. Ndenge wana. Oyoki. Mutu ko itongo poka boka bwana te. Boza na bomoko. Biloko mokile kabola binote. Amen. Papa sala ki atiki yango. Amen. Bino pe boko sala boko tikela bana bino. Makamba ko wela nezalité. Ndenge bosimbali na bomoko ndi lipamboli na bino za na bomoko. Bobo sa te psaume 133 tangaki qu'il est doux, qu'il est agréable pour des frères de demeurer ensemble. Alléluia. Yangwara Yambowana na sengi na bato nyonso s'il vous plaît. Yo moto zaliawa batu musubo koza esika moko me bozala bino pe esika moko na Moto bibon na likamono motema te s'il vous plaît. Destin na bino bozo jouer ngo wana na Nzambe. Et tant que ça temps favorable ko yamba la mi balete. Alléluia. Quand alléluia bozo lo ba ya mwana nka bazosa. Amen. Boye Nzambe tatata la bandeko yo bandimi. Bolimi sabo basala ki ba komabe. Nzambe limbi sape mabe na ba. Komona Yesu. Pena tondio na komona Yesu. Biso tolobi. Amen. Amen. To mettez Yesu maboko. Koyo na lingine na prononcer bénédiction na lobaki mais na koloba ngona lingala po esimba moto nyonso tu po ezali loboto loba monoko koto to loba bino boko loba amen le reste est alinga te nzambe alobaki soko to lobi yango to tia kombo na ye alors kombo na ya waza tata borfele défenseur na baveuve ko zala ndenge ya monde ko batela bino kutu mo itongo poko amen bola la bola mukato za watu za na voyage kombo wana ezali kombo ya ndabo za fidèle et ko accompagner bino na bandi koloba na tomboli maboko yo pe tombola loboko ndenge tombola ki loboko na mobali tika yawe apambola bino pe abatela bino amen tika yawe angengiselo ngina likolo na bino amonisa bino mawana ye amen tika yawe anetolelo ngina likolo na bino pe apesa bino kimia amen na malobo nzamba alobaki totie kombo na ye kati na bino e kombo na nzambe eza ndako makasi esika oyo bobombani na sécurité butu mo itongo pokwa moto akokota na elanga na bino azali te oyo akokota nzambe nde azali vengeur na bino mpe oyo akomeka koaflige bino nzambe kaka ndenge elobamaki awa nde nzambe nde akozala vengeur na bino mpona kozongisa na bangula na bino na kombo eleki bakombo nyonso kombo ya yesu nde tobondeli boye oyo andimiki esalami bongo agangi amen makasi bogangi so amen mbala mibale bogangi amen ya misato na baaklamation boboto na bokonteza na bino bobange eloko te mokolo boza na problème bogange epai na nzambe boluka bato te me boluka nzambe il est un secours qui ne manque jamais dans la détresse au nom de Jésus-Christ olobi amen voilà kimia yesu eza na bino ok voilà
Je crois que rituel tolingo sala esi nango. Amen. Nzamba pambola bino to bondela nde pona biloko akolia. Nzambe to bondeli pona biloko akolia nyoso. Bato bakolia basangana na kimia na yo na kombo na Yesu bondeli boye. Amen. Nzamba pambola biso merci. Nzambe moko apesaki Nzambe moko pe azwi omo ya famille tuleme mwa eloko ya kolia soki ezali anisi basoka lengele
oncle, bonsoir. Bonsoir. Voilà. Une réaction par rapport à la circonstance à l'élo, tout le monde va faire des bénéfices dans la résidence familiale, bien sûr. Et ça d'abord par rapport à quoi? Tu vas s'engager l'élo pour la tragédie et frapper que biso, tu perds qui papa, le colonel Jemelas. Biso Bamso, c'est aux ala qui empêché, vu le confinement, Moya Koya, la Congo et Zala quitté. Alors le col à Tokomaki et Totena qui ont passé moment où il a bandé connu sur Bazalaki depuis problème il y a papa et Komaki le 9 mai et n'a pas quoi l'élo famille n'a besoin de soutenir baninga to sangani pendant 40 jours et à papa et voilà il y a un monito zali besoin de histoire. Beaucoup fait la parents à passer. To consolara des fois bande comme ça akufeli tata akufeli maman akufeli ndeko to mwana lelo ekomi na kati ya libota na pe okufeli un être cher doit aller père biologique na yo tango zoki sanga wana musika esala ki onde en tout cas sans vous cacher ezala ki penda lokola kake c'est-à-dire na mwana que le roi mokili s'arrêter et souci na ezala ki ezala tandoto mais plus mikolezo leka nazo mona kezando te eza penza réalité c'était très dur. Mais na ba conseil ya baninga na bande comme sous basali ya nzambe ba aider biso pona to passer un moment difficile wana na sérénité. Voilà, mais elandani na kati ya famille Jemelas. Tozalaki to assistaki famille pona liwa ya papi Jemelas elandani quelques mois après papa ekokufa. Charge wana pezaki makasi sérieux j'espère. Un commentaire par rapport. Oh, c'était dur, mais comme toujours, Bandeko, Baninga, Bazalaki, assisté biso, surtout dans le Lubanzambe, et puis dans le message de soutien. On a quand même réussi à passer l'étape, mais c'était très très dur, mais comme toujours, Topé Signor Sokara Namaboko Nzambe, comme on dit, Dieu donne, mais moi j'aime pas dire Dieu donne, il reprend, moi je dis Dieu a repris ce qu'il nous avait prêté, donc pour nous, Nzambende Moutapé Sagebiso Bango, Nzambende a récupéré Bango. Voilà, Motuna Souka na mukuse penza papa tiki bino na situation nini na kati ya libota. Moi caricature et puis moi mon pona bande comme sous na kati ya libota. Papa tiki biso ndenge nini be tiki biso na kimia mais ils allaient surprise parce qu'on ne s'attendait pas à ça. On pensait qu'il était encore là pour un long moment mais c'est arrivé. Je pense que main dans la main, tu peux réussir pour aborder l'avenir. Merci. Merci, c'est moi qui vous remercie. Merci beaucoup. Nazana message penza makaste yako. Nazana message penza makaste yako pesa. Mais na sepeli mingi na batu ndenge ba ye belé pona papa na biso azalaki mutu malamu. Yango eloko esepeli singa mingi. Message mususu na kopesa kaka bandeko yo ba soutenir biso na matanga naza ko remercier bango mingi. Na ebiso eloko mususu na kobakisa te. Omoni lisu libota no nyonso baleki bauti par-ci par-là baba ekité pona ba confirmer finalement ba ye quand même bomona ni lisusu bofandi na ebité par rapport na ngo kolo bani est-ce que papa atiki biso na atiki bino na kimia na kati ya eloko aliboso penza na kosenga merci na baleki na ngai pe pomoni na confinement oyo baleki na ngai nyonso babundi baye veut dire ngo lakisake tozaki na bolingo ya papa na biso makasi donc nazo remercier baleki na nga na ndenge babundi ne tumba oyo ti tokokisi nyonso ndenge papa apesaka maloba na eke to soki ye akufi tosangisa ye na mama donc tosali effort tosangisi bango donc eloko ya makasi nazosenga yango wana merci mingi mpe na bato nyonso basoutenir biso na mawa oyo merci na baleki na ngai nyonso babengi bango badie melas na remercier bango. Merci beaucoup. Merci mingi. Ça va? Un mot par rapport à 40e jour, il y a colonel Jemelas. Ah bon? Quand on honneur, il y a bakoko nyonso. Ata misusu bazara te mais je parle au nom ya bakoko nyonso ya Jemelas. Koko na biso azalaki susu koko te. Akobaka apela papa na biso. Puisque biso to perda papa avant, vraiment avant mingi. Mais yende akoma nati papa na biso akoma vraiment papa. Il était présent à tout. Dans la circonstance, nous avons toujours été là. Alors, atiki vraiment un grand trou au biso bakoko.
toyebi te soki tokobonde yango na nini parce que eza vraiment un grand tour oyo atiki kati na biso. On est là tokomi dépaysé parce que azate on est comme comment dirais-je comme ilomoko ezanga biso donc tokomi ezanga biso ndenge akokoliwa na ye vraiment. Voilà, souvenir nini ogarde souvenir ebele moko oh là là quand j'étais à l'hôpital zaki na hôpital aya net du papa te mais aya vraiment ayenga ba fruits ebele ba yaourt ba saucisse donc aya ki na ba koko répondre na ba exigence na nga nyonso c'est que qu'on a bon nga na lia yaourt na melango ti abi olingi nini koko na ngai na sala posana na mela jus arokene mbangu ayeli yo jia mobimba o mele alors na ki la hospital ça alors ebele personnel vraiment paix à son âme merci. Clara Djemelas, moi na Bertin Djemelas. Voilà, lelo toujours célébrer 40e jour ya mort ya colonel Djemelas. Souvenir nini oyo garder? Mon souvenir eza na garder ya koko alakisa biso bolingo, alakisa biso mutu nyonso aza pembe na biso tolinga ye, na pasi na bisengo, tozala ensemble, tozala elongo. Voilà, un mot par rapport à Bandeko, c'est bino uta matanga nande boye ko panza na 40e jour à lelo. En tout cas, merci pour la Bandeko, basanga na biso poto panza matanga koko na biso. Parce que comme ça, ça qui vraiment mouta bien, tout le monde vraiment malamu na ye, pour na bateau ba yepe, pour faire na biso, nzama song c'est la bango ya mingi, pour ba lobi na passe na biso onde ba ye barabatu. Na sepel vraiment pour na présence ya moko na moko ba ye ko assister biso na passe otozaki na ona mutema pour na koko na biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Dans la caméra. Voilà,